Freddy Coco na Patrick bazongani majorita bato ba sepeli Mexico bo sepeli kasi pourquoi bo benga rabatu to bo finga rabatu o bali ba gay pourquoi pona tali majorita Paolo Bakutu Bote ba papa, ba mama bandeko. Bote barando na barandonet. Bote batoyo balinga karando na ba oyo balinga karando te. Bote ba jeune garçon. Na ba jeune fille. Bote, banamike, na ba bébé. Bote, ba sainte Anouarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, kozala na problemi te na batoyo, bazali bage e andenge mosusu. Kasi, kosepela na ba oyo kokumisa, entre tozo finga ba misusu, e komi pelika mosusu. Parce que tango zo kumisa ba oyo, kote mosusu ozoloba, bali, aucun modèle au fingela. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024, Osombi Kabelo, Okeko Bongisa Kabelo, Okatisi Suki, Okangisi Suki, Osombi ba accessoire, osombi ba produit de beauté, osombi ba crème, na kombo ya papa robolide, okozwa réduction totale, chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo, number one. Donc, et à peine à sens de. To bengi kombo oyo obengela. Mena couple oyo. Bozo pesa na konseya. Makamba bolinga batu bakota kate. Turo a bozongani. Freddy Coco. Koboto la lisusu. Biloko opie mobali te. Mais bon mobali, bolobine ni. Toroyo abatte la moisine et bolobite. Donc, charge à couple en Wayanan. Freddy Coco. Tosso bo koum sa couple en go. Pona Patrick te. Donc, ou elle n'a succès. Ou a za star. Oyo yazo pia bino posa ya couple ango. Oazo tinda bino bokumisa. Oyo aleki batu tu. Aleki bagay tu na bote. Na sikse ea ye. Parsege ya bongono. Potang bozolo ba mwasi na mobali. Bako tagate. Mwasi zali Freddy Kokono. Alors, mon bali pe foboloba. Po mon bali pe na TikTok nae. Ache banzembo. D'avance, moutouane sengo makasi. Yende bolobe la mingi.
Patrick Mutazane sengo makasi ya bolingo. Patrick Mutalela Freddy Koko makasi. TikTok nezolo bati. Na TikTok a Freddy Koko ezolo baboy. Kaka malobo ezolo ba. Ya mama mbile bed. Mwasa kitoko atulagate. Soko boye mobali muswa baliye. Bongo, nengelo bami. Paya Freddy Koko. Mesoko ke pa Patrick. Aseli si banze mbutu. Pona kubwa kile mokili jeto. Ondire bilo mbochinda kia bo malibala. Ondire bo sala ki fechi. Do Patrick Mutazo lula ane sengo ya bolingo na bango na nenga osaka na te. Loko la pe baboto la ke biloko. So bakabwani, seke pe bilamba wazo dondwe la sikoyo. Basombele peka na Freddy Koko. Poso to talipe bien na couple na bango. Tango bakabwana ki Freddy Koko alataka toujours. Freddy Koko alataka madofolo te. Patrick akomeka normal. Akomeka neti Patrick Igor. Patrick Igor kutalekie. Po Patrick Igor alataka bien mobali kitoko pe. Patrick Igor ya pe a mwasia. Ok. Tolo banini sikoyo. Do bandeko kople oyoyo. Bolo bandena Patrick. Patrick ne. Yende mutana comportement siko kuna ya bien. Po Freddy Koko a toujours calme. Ana bolingwa Patrick. Mazana est tellement l'œil. Mais Patrick, tina kata fechi. Bato tu ba yebike ye mubali ya Freddy Koko. Ba yebike balingana ki bakabwani. Ba moni peke siko bazongani. Mais modèle panza maboko. Atombo la maboko a Freddy Koko. Na kanisan deo la kamera. Tetango azo kende toilette azo bina kaka. A okumisaka Freddy Koko. Pena moni basi ebele balelia. Patrick mobali kitoko yom do tika gina. A tika ginini. Patrick a tiré logote. Banda bakabwana na Freddy Koko. Patrick a logo a tiré kaka TV o baboto na yango. Mais Patrick kaka kolela. Da otangbo za ako mone wana. Ako mako konda. Ako konda na bolingo. Ya Freddy Koko. Motema na e bolingo na e love na e a Freddy Koko. Patrick bina o chabino kate. Ata bozo tanga mafuta nenge nini. Patrick amona ka Freddy Koko. Lokola Freddy Koko pa uta ki Braza. Kuna pena Brazzaville soba kende ka vakansi. Toso wake nako ningisa manganga. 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 Amama. Amama. Amama chari. Soka ningisa manganga. Elangwe sili so Patrick. Tangwa zongyawa. Patrick ya usasu nini.
ako kende kanga nenge kura ba nako kende. Tango kabibi ya simba ki manganga. Epa ya panganga. Kuru, kuru. Denge pati pa okende. Poko lau kwa lau ki. Ayaya. Fweza la kaka veritable amour. Soki veritable amour te. Tobakisi na likolo manganga. Manganga ngo pe kaka. E uti kaka na Afrika. Freddy Coco. Akapabla tu. Akapabla tu ha. Amonana. Soko taliye. Asir na ye. Sire deka. O tali ba TikTok na ye. O tali belobel na ye. Ye wana. Aswani sana nga tatabu fatu je kwa. Na bosa ni mwa imajan. Donk asir na ye. De panaye pezabongwa azali gay ya class ali na kata class moko likolo ana potwa alor batip bagolereka oya ba oba kine na ba gay siko ye pana tip na e preferé na eza Patrika. Pate pa lati siko bien. Ba lati se bien. Po ya zora Freddy Coco en charge te. Ata je musala. Na salaire wana batanga ki. Salaire watanga ki. Batanga de yon a parti la Congo. Na salaire wana batanga ki na fi wana. J'ai l'idée ou alors na Congo. Nandimita wozo Freddy Coco en charge. Yagola tema mwe bele tete. Freddy Coco gamta wozo en charge. Siko Freddy Coco. Mpata azwa angwapi. Makuta mbongo falanga. Ba Fran, azwe la angwapi, ba Kwanza. Ba Kwanza Freddy Coco azwe la angwapi. Donk, yepe ba Kwanza keli sozo. Ba Kwanziye na ba Kolo Kwanza ba boss. Atuka monda ngo. Eya somwa. Eya mondi mousoswa. Doka na planeto alitwali. Ba mondi ya difera. Ngana potu na ibeka tuwa na demonde. Bato batambula na butu. Bato butu te bato batambula na butu. Oba kende musala na butu. Basala na butu. Naba oba kende kambian chaque jour na butu. Wane la ginga ita ona ona ke discothèque chaque jour. Lende dimanche. Dona ya himuta butu. Na moito mona na la. Naba po waka. Toba ermo. Doto mona na mingite. Na butu neto mona na la. Butu mobimu. Memonda mwe suki bongote. Kaka na planeto ya tali. Doba monde ze bele. Antuka. Yangwana tutambula kana biso kana ba viva na ba more. Bon. Antuka bolingona bino. Gana loba susuni, ona lobi de jekoki. Du 1er mai
2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 au Sombi Kabelo, au Keko Bongisa Kabelo, au Katisi Suki, au Kangisi Suki, au Sombi Baccessoire, au Sombi Ba Produit de Beauté, au Sombi Ba Crème, na Komboya, Papa Robolide, au Kozoa Réduction Totale, chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo, number one. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba, Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zoulanda, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, nous sommes Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mon boss JP Kiyama, wana na voza ni saote. Donc na ko le katisa na, na pesa mon boss JP Kiyama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zoulanda, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, nous sommes Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mon boss JP Kiyama, wana na voza ni saote. Donc na ko le katisa na, na pesa mon boss JP Kiyama, boss de boss. Bon te belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zoulanda, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, nous sommes Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, JP Kiyama. Bonjour, on a appelé Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Ba boss JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mon boss JP Kiyama, wana na voza ni saote. Donc na ko le katisa na, na pesa mon boss JP Kiyama, boss de boss.